Mon cœur se réjouit en toi, Éternel. Jésus, ma force a été relevée par tes bienfaits, ô Jésus. tu m'as fait du bien. Comme ce lépreux qui a été guéri de sa lèpre, je reviens encore devant ta présence pour te dire un grand merci. Tu m'as fait du bien. Ton amour a triomphé dans ma vie. Tu m'as fait du bien. Au milieu de mes chants, mon Jésus, jamais tu m'as délaissé. Dans le filet de l'amour, tu m'as tiré. Oh, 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 oh. Jésus, Jésus, tu m'as fait du bien. nandoleka na ngai na bina kota awa natala mama omoni nde baza wana nayebi ke kokola mama peut-être mosusu ezochanger ye avant mama azalaki bongo te mais bon ce sont des choses qui arrivent moto so azokola baréalité eza révélé biso toza bana toyoka kaka. Mais sinon ça va. Bien que la maman changer comportement. Oh, il y aura un changement parce que pourquoi il y aura un parce que ça va se dire à continuer à monde de turbulence, il faut continuer à souci, comment on a comportement maman comme tout récemment. Aux amontes, les Camboyas qui est là et si là, les Camboyas qui est 16 ans, 17 ans passé. Mais maman sur attaqué au cas pas, il y a des soucis. Parce que quand on a quoi, pour vous mêler, pour y avoir du soir, pour aller au team maman, pour va pas pour les bandages. Passion et l'équipe a passé pour perdre moi là. Déjà sur une maman côté maternité. Ça va porter ma lèvre au Fukera le Pango. Camboni Boyoke na Kanga Zua Boy. D'ailleurs, c'est la fin de la Canada dans la moto. La Kamata Kitty na Tchana dans la moto. Je me dois côté de l'importe. Pesanga ikiti na fans na lingi yote na lingi ka lingi mama na lingi kitu pesa mbona unachoma place wana ni yo mama Jérémy bafana de la porte anda kwa moto ko eteka kama chance ata ba angelu ba ye moye ba kota batika lipamboli ezate ni kamoni ko kanzela ngana porte anda ko bokangira ba angelu na ngai alingi nini yo oh olobi nini mama ni kamoni na kitu ote soki sakite mobali na ngati keranga soki na fani na mwana elonge mobali na ngana kitu ko sa kiti na ya sala manger eza kiti ya sala manger ya mobali na ngatika tika ko sala ya te na boy nani akolinga souvenir ya mobali na moto abemisa yango pokite limo nene mwana limo avana kita te lobe kiti ezali susu te ozomwa ti oza semer de trou de bando ye makili le makili boniko aussi motongi binombale osofelake pondu m'en fous moi ngana za mafuri numéro 0 olobi na litoyi ya gauche bina litoyi ya droite piu banda to la na tombo nani ayo tala yo eloko nini malonga ya ye nango moto mobasoko ye kotala bato kaka 20 yasa na mbongo esaka likolo na 20 ndenge aza kofongola sakosi wana aza koluka kaka 20 atika nga nasengi yo mbongo na yo te nasengi yo eloko te na ndako ya nani akota na ndako ya nani makambo nyonso baoloba no movali boniko amose yana yo yeta kende madame boniko nini simple cousin talo boko mona wako ya train maboy boni boye okende malamu mama mwana monani opesa ki communiquer ba pesi ba 20 moni makolo ndeko oleka kina ba télévision ko pesa communiquer te olati kitoko mabele
kende na nini yoka ngai nazali bokilo soki likambo ezali na koloba lokola mama na kanda kasi naloba nde na ndenge mabe te oyo mpe aza semeki na yo alobaka na ndenge mabe te ofandi ofandi oyo na loso otekeli mama kende na televizio oyo ifoku tv ileka na ifoku tv pesa communiquer te mama tambola te za ba pasa za ba douleur ngana comment communiquer pesa ngana comment na papier azali pale kwa mwana okende bien kasi so $20 moins za no pienga pour la ba transport na ba télévision ya yo c'est mais tu ye mama oza cousin likambo ya mabe eza te wana soki potonga biso pa dinana longola susi mwana esi eleka okosala nini eza makambo ya nzambe moto ofunda yo te moto olobaka mpe makambo mabe te biso moko bakolo mwana tolobi tika mwana si abunga tokosala nini omoni bana mpe bayoka mwana na mpe azali mobulu seki abimai kaka bana ya français bazalaka mitoma malamu te mwana Maman, moi non, tu es un homme soufflé. Il y a une erreur. Yo, tu es un nakisa nano ni photo ezali na compte na yo ngai nde bokilo ya dina napesa ngai ngasko moleki nzela avenir ngai nde moto na boti raise Jérémy pesa ngai yango boya pesi muto pesa ngai yango o mbongo apesi ofuta na maternité place obote raise ya semi ya tata na yo akufaki ya na mukaka tsenga semi na bote sumona siko pesa ngai yango osana oni pesa ngai yango ezali mbongo ya bokilo na ngai on distraction okozwanga mabe Jérémy tontozona mabe okozwanga mabe Jérémy tokosimba na nzoto eza prompte yo simbi ngai pe na simbi seke to banda déjà tokambali na mapele kamata tia mbongo na si ngai na tokosimba na nzoto Jérémy okopesa mbongo bimisa mbongo Jérémy bimisa mbongo bimisa mbongo mwana ndeko bimisa mbongo kasi te okobimisa mbongo te mutu na mutazwi sana ye nabimisa ne yo yebaki dina Zamba asalaka biso bolamu cha yana kananga toujours na assurance nzambe mama esala na ngango eloko te pasteur sauf que baza nde suspendu parce que nakoka koimagine te ke na église basere mibale bakobundela bongo en pleine répétition natuni oyo problème ni boweleli raison claire ezate natuni mosusu bazobetaka minoko ti bokoma na niveau basere na kati ya église bosimba l'homme de Dieu nazalaki étonné naokamwa bato bakomisi ndako nzambe nini bon omoni toza na problème moko bainfiltre si bakotaki déjà na église baye koinfluence bana nzambe mpona kodevie bango afin ke elobi bazala baperdant na otala boye eza likambo moko ya soni ya pasi mais baza bana okopesa bango punition epuis après bazongi na mosala nzambe parce que omoni nasali constant moko expérience moko nazwi bato bavandisaka na église souvent ceux qui suivi eza te ceux qui encadrement eza te toperda bato mingi ndenge akei mpe boye bimi azongi nde na mokili mpona biso eza perte alors toyeba kogere bana baama nzambe po bazala éparpillé te lobi nzambe mais pas ifaye bazala tia na raison moko claire o bandoko welela eloko ti sikoyo ezokamusanga parce que bango mibale moto aopianga raison claire aza te mais babundi na église pasteur Michel asi la jeune fille bana bacaprice modélé okoluka mpe likambo yango lita mosusu oye atalanga miso mwa malamu te ta mosusu ye abokelanga bajeton omona mpe bafitilité kaka eza na mota mpona bango tomoni makambo mosusu dépendre na baéducation ya bato bauti nango na bandako na bango moto mosusu déjà aza omoni place o bana basi basangani kaka baproblème ezanga te okosangisa bana mibali baza ata 100
okomona mpo bazwa baproblème na nde moko eza mpasi mepa na basi te donc yango na yango nalobaka bu papa mokumba oyo nzambe apesi bino kolemba yango te parce que soki olingi kolanda babrebi bakoki mpe kokotisa olifelo mpe bakoki mpe kokotisa te mpo bato mosusu bauta na baéducation na bango na bandako soki aye na kati église donc azoyeba te ke naza na kati église vous voyez donc il faut makambo nyonso fo totisaka ngoka na maboko ya nzambe toyebisaka nzambe bato oyo opesi biso yo moko tala bango nzambe apesaka ka kimia mpo soki olingi okotelo ezopesa fasi nde c'est comme si bato bazali su na kobanga nzambe te c'est ça omona le même bateau babina na église c'est toujours le même bateau mpe baoke ebina na bar donc différence eza te bato bamokanisaka ndako nzambe eza lokwa wenge to ya tobeta miziki moto amutabina na ndenge na ye or ndako nzambe eza bisiko lorsque moto aniati makolo na ye il faut ayeba na liboso ya nani. C'est ça. Omari madame ça omi na téléphone na moboy na okuna ilanga na show madame. Oui, kota kota. Pardon? Kota. La kota akati? Yabo madame. Kota. Kota namna titi. Pardon, madame. Eh, cosa? Madame, Mazulamba. Pardon, madame. Pardon. Eh, pardon, madame. Cosa la boite? Cosa la boite na oyoganga? Na oyoganga. Na oyoganga. Cosa la boite? Tete. Madame, na lomba busana. Na tika ngo pardon. Maman, pourquoi ça? Naza kotuna oye akadrema. Elo akadrema ezate. Tango yo yaka cadrement maman na yebe ko yaka cadrement tata na yebe ko yaka cadrement mokolo kozo zemi ba ya ko tomboka te moto atangisaka mwana na biso atie zemi olaka ka bango yaka cadrement ba cadrement modèle nyonso dumba oyoki kolobela ngai français te soki o meki kaka na français ko zo motu tala moto na ngane ngeza monene tala ele nani kokani lokuta bino bana kisa bokoma be boye asana ye kaka professeur ngara simatango ko joazemi e comité mama ye moko amenasaki ngai kende pa ina bima kende ngali bosoro pango ngai kende pa ina bino mema tepe na école soki bokuta na école comment dit tepe opesier mokolo yo kozwa zemi yo na komelisa o biloko no meto ko vimba libumolo kwa ligorodo nyama ndumba molaso bondo we tala demarche ya ba mama ya kana bazaka ko ata zigida na loketo tala ye demarche mabeta nga mo bangena ko tambo lokola yote lokola moto sana kilo na loketo asoko ko tambo na
ya lelo ekomi tu na ngai ye nabela na mokili bamona nzambe oyo ya ngai ye oyo alinga nga liboso nga nalinga ye nasali boyoyo ki mabeke bapesi nga makala epo defi mama siko so ebimisite alors comment Lucas on na bakse likolo wana ebima te ebima te ebidenga article na osala ebima te soki ozala outi na wapi ouais bima tango tango makasi babenga nga pa nefi au ma la utu kuna mbango aliko ke musala ti non, il va te. Comment on a musala osoni o to azoboyaka kaka o to ça na comprendre. Et le aussi s'engager na musala. Faut ça on continue quand na soupe. Et le réseau peut so lip, réseau peut so coin o que na osoni coin. Non, il va ta comment on ka soni o to ni. Okutana hiyo. Non, tu lo bana. Na munoko na hiyo kwa nikini. Ye kala bazo manquer ba respect na bazo respecter bazo gangela ye pa mwana mama wana asa banda kolona nazo ebisa ye on les important za fin du mois oyo zo sima yango ne salo koza na moto o lesa bande kona yo o lesa mwasi na yo ata ba fingo mais so zo zo kwanga zo zo lipa est-ce que yo olanda mafinga est-ce que ben jour ben insulte quand ma battu dans autres ça mène quoi ça fortifier il fallait que o motiver kaka hein okolobani balangage moko te boye banda osala ye pasi sonde aza motu te aza mobali esi akoli aza mpe na babosenge ebele ntango omona ekokisama te akosala nini mosusu nasala misala esasala yango eza lelo te yaye ozwa décision ke ya limite parce que bazofinga ye bainsulte bana mama ngo bonke finga papa mokolo bo moninga azolambelaka binotika mokoencourage eloko bana bonne vie amona bonne vie nde elobi ke foza impoli mona bonne vie nde elobi ke fo bebisa éducation bana kose monke na bato oyo oyebi te baza bafamille na yo te akipe te asalaka nde mosala aza moto aza na mai na makila aza na droit osilika aza quand même awumeli na ndako wana awumeli na mosala fo barespecte aza na droit respect eza te keso aza mwana mosala le bakoma opesa ye mpasi no ezalaka te bana misala lelo epa bapatron na bandako basala bakoma otravaille na contrat apparemment balinga soki olongwa misala te ye soki aperde mosala nani okezo mosusu wapi etikanga mokanaki eluka nanga mosala ngo omari pasika neve nango bayeka bino nyonso bofandi awa nakomi kaka kobokola bino nyonso topona omonaka kwa mpasi yango ezose multiplie nango kaka nakasi okoa naza na mwana mwasi azwa mobali po asunganga me mpasi ezoya kaka ezochange nde ka baforme oyo nyonso eza mpe ka souffrance ngana kendo bima na boulevard na bisa bango baya balinganga parce que biso tona souffrance natinda na boulevard te nao natinda yo te okende okelukela mbongo yelanga nalakisa yo commerce oyo nasalaka na nzela ya nzambe esili nani eloko mosunga nalakisa na vi nanga te ya obimiselanga langage wana na presse te kasi poso okoma oloba bongo seke nakeluka mobala opesanga mbongo mpona ya nalesa bino nakosa mwasi kitoko mais so libala eye te nasali na mikata mama yana vi bato mosusu bakanga bato balongi bato mosusu babimisa bato mabe mais kolanda na profondeur bato baokanga bandoki wana baza na bango bainnocent mon frère Jean chapitre 9 verset 1er badisciple bamoni aveugle moko azoleka batuni yesu babi eske baparent na ye bato basuluka to ye moko passe mpo akotama aveugle Zamba habité, ça pour la gloire à Zamba dans la manifeste. Nazobon de la Zamba na souci à micro, on a pour un problème na bino tel que nous sommes ensemble. Mais pendant que nous avons de la Zamba, nous avons nous avons un mozo seka, un mozo souci aux hommes qui nous et na mettant tout ensemble, nazoka Seigneur a confirmé na matou que y a les kamouko yo moko yebi yango na kati ya motema na ye
Excusez, pasteur. Comme Moko Nayebi, genre, l'eau qui est ça là dans le passé. Oui. Makamoni, c'est l'école. Zamba, c'est une solution dans ma bouche. Écoutez, pasteur. Moi, je me consciemment. Nazo s'est reproché de rien du tout. Parce que nous dois souffrir tout le jour dans la cour des Angaïs. Bien que ma femme aussi souffre. Il y a la grande pression de ma famille, de l'autre côté sa famille et tout. La plus grande personne au hasard vraiment à la base, il y a souffrance ces gens-là. Ceux qui n'ont pas un passé que je suis en train d'ignorer peut-être, ou un passé où ils m'ont caché aussi vite pour ma famille. Ma conscience, ma personne, tout ce que je suis, ils ont réfléchi s'il y avait quelque chose. En fait, et c'est presque l'autre côté pour nous. Mon frère, parce que moi je sais que Zamba ko santé. Et puis la bonne de la Zamba pour fêter, n'a zappé escroter na maman Zamba avec sincérité na telo la témoin na ba ange. La selle ensemble mais la boussole. On a même un dernier pasteur parce que je ne sais pas comprendre. Pour spécifier, il y a un moto, il faut la profondeur pour voilà chercher et tout. Il y a ça, Dieu m'a révélé, boyer. Le rôle de cette manière, il doit réfléchir sur l'amour de cette manière, c'est ce que je veux. Zambe a talisina on a mais on a matou na seigneur on mekano ko maison ça makanisissima. Attention parce que passé va te belé va bosser là. Au Bible on dit c'est que l'homme pourra s'aimer il moissonnera. Et ana mamususu elanda biso ndimate. Et yangwa senga mutazo sa conscience ne se Bible zolo ba kutuboye. Merci Jésus. Mukola esengo sepela. Mais mukola pasi vanda comme yeba pourquoi pas sur lié parce que ça va yebi. Pasteur, je peux me souvenir de choses que je fais dans la vie, mais l'eau est mon émo et pour mourir foyer dans la zone. C'est ça. Merci. Naïbi que ça m'a causé. Je attends. Non, on a mon Seigneur, excusez. On a des temps et la prière, ça m'a révélé autre chose. Parce que ça n'a aucun rapport avec la vie que je suis en train de mener. Merci. Mais nous avons toujours la confiance en Zamba. Que nous soyons bandaga, comme on a souka. Zamba pas moula. Lelo ekomi tu na ngai nafukama yo fanda nalala na mabele yo fanda nangwene na yo bomo susu te kaka yo Maman, place ma banane, mais on se fait la tête. Oh, nini, le bon on a nini. Tonalité. Tonalité. Ils ont m'a aidé. Ils m'ont aidé. Comment ça? C'est vie. Avec un pourquoi. A dit que j'ai ma scola. À cause des choses malades de ah, c'est pas ça, vous allez faut s'il te plaît. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons ben vu quand tu les as qui a été. Maman, Nini. C'est bon, vous allez la vacances. Mais non, pour la première soin, on a fait. Oh, c'est pour moi, on peut faire que récupérer. Donc, on m'arrête pas maman, on a qu'à être au macabre. Ok, on a quand
na kende kosimbisa ngo kuna na boye kezala ana ndako kasi epa moi te oza momo kuta kosika te moningo osilika kaka neloko osika tokei nazozwaka ana azopesa yo Mama so eza ndako bi. Eza na ndako te fiki tika ngo no bimisaka mama mapepa. Ésaïe chapitre 8 verset 23, Bible dit, les ténèbres ne resteront pas toujours sur cette terre. Donc, la vie, et là, on m'a dit, et quand tu as la seko na seko. Bana ministère na ngana nzambe. Nzambe na atikala oyebisanga likambo te, bilembo na ngwe moni samate. Nyonso nzamba lobananga esalama. Mon frère Aïs, nazongi sumba mibale. Vision nzamba lakisinga yango. Namoni yo teme na ngambo ozosepela. Namoni mama dina na ngambo azosepela. Otie maboko boye pate maboko. Azoya mbango po ya mbayo namoni mutu mo akoti na kati. Abano pousse musika na yo. Eloko ekamusingai mutu ana longwe atiki azonge pano yo boyi ya mbayo. Na mekio tu na nzambe. Seigneur azo confirmer. Nazoka na matoi na ngai. Que ezana problème. Yo sala na mwana et en maison ne mettre séparation entre bino mibale et na asir na mamuno ezana eloko moko osala na mwana yo osali yango parce que jusqu'à maintenant on me concentrer na ki tu ali boso na yesaki na ki Seigneur apisinga sous message on ba mibale na ye lisusu. Pasteur, je crois vous avoir déjà répondu. Des situations, je t'avais dit que je ne sais absolument rien. Je parle au pasteur. Je suis en train de parler au pasteur. Ne parle pas comme ça. Donc tu veux profiter si derrière ça, cette histoire me manque de respect, c'est ce que je veux faire. Parce que tu m'avais déjà dit que des... pasteur. Mais est-ce que moi, je suis en train de parler au pasteur. Pasteur, s'il vous plaît. Bible dit ne donnez pas accès au diable. Pasteur, je vous avais déjà répondu. Vu ma cambo, parce que sur le que je ne connais absolument rien. Ma conscience ne me représente rien du tout. J'ai essayé de voir ça la rétrospective. Je ne trouve pas là où. Et l'eau reçoit plus. Oza po minanga tozoka pasteur azoloba ma révélation zo bima kuna ngam na bisi mambo yo salaka kuna oso ko salaki soki makamuni na salaki kasi bien tozoluka to découvrir mais lorsque je suis en train de dire au pasteur que nayebi le côté il faut là le nayebi le parce que le pasteur a dit na sala na bo mwana nayebi yango donc attention na kabisu na ko ando réfléchir na ya eloko na okoma yo siko ya rozo koma tezani no bombeli biso to komela za azoluka harmoniser la tête dans pasteur et l'autre jour vous viendrez la chercher oki na sina bengana na ngai pour la sina lembi na ngai na toko ma place to na toko mote problème ezani c'est parce que on ne va pas sa makanisi na yo concentré. Vous entendez hein? Qui se sent piqué connaît l'affaire. Quelle affaire que je connais? Dis-moi quelle affaire que je connais. Papa, on bon déjà la zala eleki ko beta, eleki ko finga, ni osona na zala on andini. Ah, toi le bel comme révélation ou t'es pas nzambe. Ngala côté pas nzambe comme ça. Moi ça la clair. Ah, et puis on a ça là qui est iloko boy. Parce que moi je ne sais rien du tout. Je ne sais pas que ozolinga rotika conscience na yo la concentré te. Oye de lo salaite. Nazolinga o mizongisa na yo moko nzamba ba pamba te. Problème eza mizongisa na yo moko. Comment concentrer, considérer makambo na yebiso. Et ça les kona mo pepe parce que tu penses que nazo inventer makambo mais nazo ba o zamba la kesi. Vous sentez pas ça? Vous kandenge bazo elle me fait en train de faire des pics. Vous sentez? J'ai dit que je ne connais absolument rien. Nebe loko na kimia. Bon, je toka pour une mission sur Vandia ou tout toka et la rapide et yo zo toka le comme ta ba continue ta chaudière. Muta zo toka wa ka. En fait, parce que na toka pourquoi? Parce que là je suis en train de réfléchir aussi. C'est mieux que ça. On va pas kembaka. Des fois ça n'a pas. Nous c'est suni yo so toka ni capitaine. Hey, c'est qui? Yaya, Kota. Is that nine? C'est qui, s'il vous plaît? Tu désires?
plus par la lingala, c'est mieux. Papa, Vanda, pour la main de il y a un Vanda. Il y a un souci. Vanda bien, quand tu as dans la carte. L'éducation naturelle. Papa, il y a un souci. Et papa, problème est ça. Bon, on a banane. Oui, et ça problème là-dessus. Ça a été le pourquoi. Tonton, les tolalaki na butu ndenge ayaka kaka azalaki fatike butu makomo lelaka basi ai koto nde na ntongo oluki solution asui premier soin kaka na mbongo nde siko ezali amoni alobi naya awa na traite naya somoye kozala vraiment calculer quelque chose to lokola se asalaki bapesa ye katikati ya mbongo afin du mois to nyonso tu po nde tozengaki na hôpital malade esili te mais tozomona na ndako po mbongo nde ezali makasi Solo, pardon chef. Soko lobi lisusu bêtise. Kopusa na musika na bizaka. Ozomu ni. Tia obima. Soko la papa. Parce que les malades ils ont makasi tout y a urgence. Comment il a dans fort alors il était quand même malade il venait dans makasi. Alors il a tenu vous avez non biso peut-être à la carte nous il pas là nous adresse n'est dans la piste il n'est pas là je connais pas ça. Je connais pas Pakachu. Ah, Cocotin pour la tête. Azui nini na première soin. Oh papa. Papa, comment tu as et tokoki proposer maman na biso soka ye apesa bino mbongo omara zwa sommet mutu moko pana bino aya nanu yo déjà te en tout cas yo déjà entre guillemets yo te et mutu moko aya awa a remplacer omari pendant 10 jours oyo omari a kozala te po quand même asalela biso ménage et tout hein papa. Vraiment, c'est important. Il y a pour biso to sula na mama biso aza mama biso yo kabiso. Mbongo pour na mbongo maintenant to na mbongo te au pesa pour l'instant pour maman kanga biso bakar. Même même donc to na mbongo au pesa yo mais ah carte biso to sala ba carte électronique. O ba na la ba carte mon amir boye. Et puis simbo na machine ya kalobi na tongo okuta bon ongolela po ani je n'en sais pas na pembo non ongolela na pesi $50 hein na pesi $50 ba souffraka hein maro bo souffrir nalingaki tosolola na yo sans que moto asilika omoni ke nasali yango de bonne manière nabengi yo na kimia nyonso tozwa temps todiscuter dans le calme na maman faut trouver solution te dans le calme nazoloba lusambo te balangage na yo nde eza mabe koloba eza mabe te kasi elobeli nde ekomaka defo ematisaka moto tension nazala kanda te bien
obandi nde phrase ya mabe sanke moto asilika ngai na yene likambo kosilika. Excuse-moi. Parce que dans le bas, il y a un peu de on a bien pour ça, mon attention, ils ont raté. Au moins, on a préféré, c'est que Azalaté la conversation. La attention, il y en a. Le ban mané le ban mama e ngai na ngina solo na wana ko ko bandeli phrase na yo nde mabe bandeli ya mabendo bandeli rectifie maloba na yo mama je rectifie bandela phrase na yo à zéro mama e azala posio solo na yo kasi ya nde balobaka yo za la seule personne ko to bani na ye banda bo mwana tito komi mikolo c'est que oboti biso tito komi batata o to zali ngai mwana na yo Raïs. Il y a beaucoup de choses qu'ils ont interpellé en tant que moto. Dans le sens que, na ko perdre moi na kakaboité, ba na bazoya les sous-soutés, ba problème est ko landa na mingi na ndako na ngai. Ça fait beaucoup d'années que ndako na ngai ezaka na milelo. Ba problème, ba histoire, ba kamu ya lolenge na lolenge. Oza mama na ngai bisa ngai. Ce qu'ils en a eloko moko boye. To sala to bino baboti, bo sala to nga. Moi, on a sala, et vous créez les naïfs en unité, bah problème télélo. Je sens c'est comme si c'est passé quelque chose de pas bien. Hein? À ta vie, ça n'a pas solo banangai. T'as un an passé naïf. T'as un an passé naïf. On est bien. Nazana est loko moko. Yamade on a salaka. Nakarato bino baboti na ngamu koza eloko moko salaka lelo na komofuta. Raïs makambo nyonso ozali ko bobimisi yango wapi? Non, nazo bakapo na ota la situation na mama. Bakoko baloba mayeninga na kapamba te makambo oyo ozali koloba Raïs obimisi yango wapi mama ça sort de nulle part si ce n'est pas seulement au fond ya motema na ngai donc Raïs okangi ngai ndo na kanyondo Raïs olobi ngai na zandoki na lo makambo nini nga na sana nzoto Raïs okangi ngai ndoki na mwasi na yo donc bosali ngai na mwasi na yo mwasi alobi Raïs soki mama ye titoye ye loba na yazali ndoki mwasi obongisaki yango boluki modèle ya kotitoye nga na bafinga bokoki te bomemi yango na ndenge ya sorcellerie maman Raïs mwasi na yo alukaka nini na nzoto na ngai eloko nini ya komona na nzoto oyo azala mwasi na yo alukaka nini na nzoto maman ça fait 2 jours nga naza na mopende mwasi na yo paza na mopende nga naza na loboko mwasi na yo paza na loboko naza na kingo ye paza na kingo alukaka nini na nzoto mwasi akanga nga ndoki akangi ndoki na nini alobi yango kan mwasi akanga ndoki alobi yango ye batami yo bime kotitoyenga phrase à verbe ye batami na nsima ye maman nayebi te soki mokolo nini yo kosola ma femme n'a rien à voir dans tout ça. Maman la toute la vie n'a rien des autres qui ne sont pas qui les alliés. Mon beau tina n'a ils alliés. Tu n'as pas solo là, il faut na solo kaka na yo maman. Mwana bota kinga ndoki. Era mwasi neza ngoba mama yebisanga likamoni ne bata bana finanga. Loba pole na mokuse mama yebisanga ozwa ndoki wapi. Abae titoye mama na bota makai na mota titoye kai modèle hôtel zo titoye maka kananda ko titoye maka kananda ko titoye maka kananda. Maman pourquoi est-ce que tu fais ça? Je suis en train de souffrir. Mais ça va tikera kende. Ta ko ta suma kolo ate pesa ngai tikera. Maman on repesa otiko kini na baita hotel. Ngai ndo ki repesa ngambongo na yo te. Et dans le bi OK. Na kwa fote yango ndenge ba lobi so pesa ngai mbongo na kwa. C'est même pas ça. Le moteur de la soleil c'est l'électricité, ils a prophète la mission. Le prophète m'a dit ceci. Il m'a dit il était clair. Parce que aux ana likamumo ko sala na bomwana na yo. Oyo tu dois. Maman na yo moto sala yo yango zanga ndoki. Alobi maman na yo ta. Na ba prophète mo zango bo ba pabika ilendo. Alobi na ngai ko mbikam oyo sala. Mama la mukana kunda mama yako tala ngai mwa na komiso bakona botaki. Mama pekisa kinga tata na Raïs mo bali oza molai makambo nyonso ko za molai bana bakobota bakomema na via molai na boti mwana liboso Raïs tala molai lokola kikonki. Mama lobi mwana wa kozabisa ni mabe yango yo na moni bizali ya mwana pesa na tikela ke pesa nga tikela ke na ko se déchaîner na ko se déshabiller pesa nga tike on tito yenga ndo yodi nana maman yodi nana est malade yodi nana yo s'il te plaît yo ndego teka mwana na bomela yo moto na kipa ka lisoso te bo changer forme ko tito yenga bo changer na ko sombo na katanda ko tokota na salo na ko sombo ni bana tena ko sombo na salo to kota na salo to na sengi so na kimia mama to ko kota na salon te di to ko so na kimia ni kamo kai mando ke so na kimia ba so na kimia ni kamo ko moto
bete pourtant ngonga na komi kuna ya lobi mama ngai naza na kimia te motema na ngai eza kosala kaka bu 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 bamba te profete moko ayaki kuna ayebisi yo makambo natuni ya likambo nini ye profete yango ayebisi yo te raisa lobi mama betela ngai na lisolo na ntango nazalaka mwana moke makambo nini elekaka na vi na ngai mpe na famille pamba te profete wana alobi mama yo oza na ndoki mama de bandala mpe azalaka na ndoki ndenge babotaka biso libota mobimba tozalaka bandoki na bandoki ndenge alobi ngai nayebi makambo te lokola de mandela azalaka na mwa bagage intellectuel nake nasolola na ye mama na yo avant kufa yebisaka yo makambo nini ya famille elekaka ntango mosusu afandisaka mpo osi opusanaka mwa ndambo oyebaka makambo na moto ngai mama aboti nga bakufa yebisaka ngai eloko te mama azalaki ko babutu moi makambo nyonso eza na moto ya ndeko na yo mampia eza na moto ya mampia sikoyo ya mampia ye wana akufaka nayebi nde eza ya mampia akufaka boye atikela ko maloba yebisaka makambo ya famille wana moto ayebisi bongo bakambi bato ye moko yaya kasi raisa ye moko alobi profete alobi mama dele pa aza na ndoki ya mampia azalaka na ndoki biso tobotamaka basilisatu na ya lunzenze pa azalaka ndoki yai baprofete akisese ebelebele bazalaka baprofete avanti akola na mambo te eza makambo lokuta te yo yebisanga ya mampia yebisaka yo nini kweya na mama to akufaka tiko yebisanga likambo te ya solo wana biso tosambwe alobi mama profete na alobi situ ndeko na yo moko ya mobali oki makasi ngai na leli na bimisima ya miso alobi kaisa ya solo wana okangi ngai ndoki okangi de bandala ndoki jeremi aza na ndoki famille mobima profete abi toza na ndoki yango ngai nalobi yebisa ngai polele kobomba te likambo nini mama no ayebisaka oyo mampia avakufa alobaka na likambo nini mama omuli likambo na oloba ngo meke fois yo oza mama oyo otikali mama ya mokolo toza nini na papa toza nini likambo nini ntango oza mama mokolo komela ngai mbula na kasi mbula na ngai na papier yo kanga na oloba pardon ntango bomeke fo mama changer comportement tasi bakokanga bato ndoki me ngai na ndimi nanga teke bakokanga biso bato bakokanga ndoki yaya koloba bapuso bana balobi bongo ngai na leli nalobi ya solo raise o biso toza na ndoki makambo ya mwana dina na toza na kati kobota ya dina na toza na kati ngai to mama kutaka na kutaki tango mama nazalaki te nakosomba bakisi na ye nakuti mama akufi estce mama oloba na ngani kisi te ndenge akufa ebongo alobai na ngani kama ava akufa bosololaka na ye te yo ozalaka kotia moto ya mama na yo na bibelo na yo alobaka na yo likambo te mama koti chose intensif kuna oloba nini lelo oloba na ngai mama ozoloba te koti chose intensif batingana kosomba bakisi na ye kuta ava kota chose intensif azalaka koloba yebi mama ndako na yo osambela te si epobe mama obombelanga de bandel oyo eza likambo ya somo likambo ya monene soki likambo ezali mwana nga naza kobonde na yo ozwa bacharge na yo mama ozwa responsabilité na yo ya nini ya likambo yakibo mama oyo bacomportement nini okose comporter avec bana na yo natambolaka bolumbu na miso eza question otambola bolumbu te kasi comporte beni oza eza question ya mwana na yo mama makambo mpe eleki tro obile kotu tosaleli aza mwana na yo nana pas aza mwana na yo ngai na boti mwana ya mwasi te boni kobambelanga mwana mwasi ya bato na makasi basi bakangi biso ndoki komeka te surtout yo nde profete amoni moto aliboso afatanga kombo na ngalobi mwana ya matoyi etelema amoni yo ata Jérémie te mengai atangi Jérémie te yo nde na ngai Jérémie nde ndoki te nga nde biso mibale alobi yango ayebisi raisa alobi mwana ya mwindu na mama na yo baza ndoki atangi kombo ya Jérémie te nakende koswana yaya soki oza na ndoki yo moto opesi nga yango lobanga nayeba nga nazala ndoki te sete yo nde moto opesi ngai ndoki inconscient nayebi te lelo ekomi tu na ngai nafukama yo fanda nalala na mabele yo fanda Tantine olimisi pardon olimisi pardon namoni on dirait mbote d'abord maman namoni on dirait okokani na oh mamani Tanti Gabi oui oh Boni
cœur se réjouit en toi, Éternel. Ma force a été relevée par tes bienfaits, ô Jésus. Comme célébré qui a été guéri de sa lèpre, je reviens encore devant ta présence pour te dire un grand merci.